congofrance.com. Biso na bango, bango na biso na bango. Ekara molai. Congofrance.com, site ya Tolo Masola Danji, Masola Kitoko. Là, encore une fois de plus, en train de nous suivre avec beaucoup de plaisir. Tous les amis, bien sûr, vous tous qui aimez le meilleur site du moment, c'est donc le www.congofrance.com et tous les amis donc de Franck Stemaille d'Issouka éparpillés à travers le monde. Merci de votre fidélité, merci à vous. Je suis très content de vous savoir encore nombreux en train de nous suivre dans ce nouveau numéro de votre émission. Voilà, c'est comme ça que ça se passe. Aujourd'hui, je vais recevoir encore une fois de plus, parce que j'ai eu l'habitude ces derniers temps de recevoir un confrère, Malungaraye, parce qu'il a le franc-parler. Il y a une hypocrite, parce que il y a une hypocrite. Sur le Cambo Salem, il faut que l'on ait Salemi. Tout en respectant bien sûr la loi de mon pays, tout en respectant l'éternel et l'État. N'a pas autorité, il faut respecter Bango. Mais ce qui est vérité, il faut que donner que tu sois journaliste. Un journaliste doit mourir avec la vérité dans sa bouche. Voilà pourquoi Bisso Otopona, parce que Nicolas Bolanda, moi trop. Il y a des épisodes dans l'émission. Chaque fois actualité zali, chaque fois si j'ai golobé les ali, na obana oyaka pa na ye parce que mingi bazala bango basi côté musu bala bango bibali. Aneka mobali na mandefu, mobali ga na voix rock, mais en réalité ne momi. Alors ngalinga ba job bongo ti. Moi j'aime des hommes. Tant za loba avec le franc parler. Voilà pourquoi aujourd'hui je suis devant bien sûr la maison, la résidence en construction, bien sûr, de l'artiste international, Fiston Saï Saï, qui continue à faire son travail. D'ailleurs, à Bongisi Avenue, de Bossoawa. Et c'est ça qu'on veut. La jeunesse doit aller de l'avant. Quand les jeunes font des trucs pareils, il faut féliciter, il faut bien sûr applaudir. Parce que, tant on dit, et j'aime pas des gens, à table, en réalité, il y a fini kaka. Pourquoi il y a fini? Non, ça, moi, j'aime pas. J'aime féliciter ceux qui font du bien. Et voilà, mesdames et messieurs, j'invite sur ce plateau, bien sûr, Ken Piana Pitopal, lui, c'est un artiste, et voilà, c'est mon confrère journaliste, chroniqueur culturel également. C'était Mike. Ouais, Ndeni Père. En tout cas, Pitopal, plaisir à trop. Plaisir à trop. Plaisir à trop, Ndenge. Oyambinga nazolega pe na Congo France. Didi Dipumba. En tout cas, ça le plaisir à trop. Papa na Joyce Dipumba. Papa na Joyce Dipumba. Omoni yoza mwana ya vieux nanga Didi Dipumba, ngana za mwana ya Gauthier Mascotte, ingénieur de banque. Ba vieux wana en tout cas to féliciter bango pour ba tchaka balar na bango pour biso pe na Afrique à to vivre ba tout le monde il faut te féliciter bango pour ba aider biso en tout cas. Merci vraiment Franck ndengo beng singal sulelo. Ouais, merci Ken Piana pesi mbote na l'homme idéal Gauthier Mascotte, mon vieux de tout le temps de tous les jours yoyebi bientôt trop beta kati. Bon, mon appel l'homme idéal, Gauthier Mascotte, Mbinga Mobali. Voilà ça qui est en train de faire. Pour la Makamboka Koyo, Maramba Culture qui est de Liboso. Merci également au manager Boukson Boukassa Junior en Perro et aussi la Bekane Piana Mambolo Belelo, ils ont vraiment ébélé. Les débats moni au c'est peli baza ébélé ba la biso et émission au comment au Teka Manangola le rôle la map. En Afrique du Sud n'en parlons pas, surtout Salika pouf, ba chena ba CD. Obi ke Pelagie Massamba na Afrique du Sud. Singa on a sombi émission na bino. Au salagi na Franck Pelagie Massamba au sombi bi hotel na internet. Habite zote kama na lobi me Pelagie. Bazo pirater ma solo. Donc, tu as choisi parce que tu as eu bangoté et puis même véhiculé car nous sommes dans les côtes qui n'a pas de battu ça la biso bien. Alors plutôt pas les si j'ai moi ébélé maintenant ba na si j'ai au ça la paix succès au le au tu comprends le lobbying na tout la mo qui hier dimanche ba affiche des affiches moi fali na Atlantique le 18 et puis affiche monsieur héritier Watanabe le 19 toujours na Atlantique. Alors moi à chaud vraiment dans une réaction par rapport à ça et puis par rapport à arriver d'artistes na ba groupe na ba on a Luanda et que ça les malais 15 fallait comme les 15 n'Angola et c'est pas comme les 15 n'Angola. Bon à chaud vraiment réaction que zanine. Merci Franck, na sepeli d'abord na courage héritier Watanabe parce que héritier ba lobby héritier artiste il faut que se mesurer na ba obstacle tout aux ezoleka parce que héritier Watanabe andimaki ko sala frontiman na wera ba beti farafar héritier la kisaki wera ke musique ezana ki mukolote ezana ki lekite omoni bata maison mère bazala ka moi poser bazaka ba palpite belete
bobeti fara na héritier bozwi palpite bokomi héritier asali mpiaka bazwi baimage héritier tala ebele héritier Watanabe bato memaki na Angola eza Gabana ya Joka na pacho RFI traître moko aza na kati non Ken traître moko aza na kati na yebisu yo Frank Stemai omoni bato héritier memaki entre Gabana na pacho moko na bango aza traître olongoli ya Joka na longoli ye entre Gabana na pacho moko aza traître yango moni Gabana na pacho baki Angola bazonga kini mpiaka po comment ça fait-il héritier abeti concert na ye image oyo bande kwa maison mère bazwaki pa nani non mais bakosaki lelo ba téléphone comment ma smartphone non eza image ya téléphone te nga azolo ba Gabana nande kona biso pacho RFI moko na bango aza traître yango moni baki Angola attention ko yango moni baki Angola sans impact ba massa bazongi sans impact oh jalousie journaliste soki oki Angola il faut oya na impact na idéologie bato ba sentir que journaliste akendaki azongi bayeki ni sa image baye awaka masolo héritier danger basali ni na Angola etant que ba journaliste bato ya maison mère bazwaki image ya héritier pa nani parce que image wana eza montage ya balance c'est que ça na traître moko azala na masolo héritier oyo azwaki image bato na batondi te yango na aloba Gabana na pacho bwana eloko na poche muto akende nanga place ya zate nazolo bango vertement bazana eloko na poche question tuni ya Fally Ipupa non to c'est la moké mon journaliste nanga beza eza jalousie muto salo po kenda kite ou quoi kenda ngana ozala jaloux bango bazoluka héritier mema bango Angola héritier lesa bango héritier futela bango ba transport po bango bazana souci ya kokenda Angola na poche ya artiste et musicien mais ngai na kopera na ba patron minene est-ce que nga na kokenda Angola na dembela sima héritier mais c'est normal ngai na bonde l'héritier pas même nga Angola na ba niveau na nga avec osalema te en plus héritier ki Angola na avion na Joka na Dadi Mola Gabana na pacho bakenzela ya car bakangami na lufu bakangami so 3 jours mais normal bakende délégation ba musicien Ken Pia na bisu eza pas sipe ma artiste a respecté bino ndeni artiste a respecté bino ndenge nini parce que Joka mérite respect héritier memie na avion bino ba journaliste boke nzela ya makolo en plus Gabana zo bazana lufu balela na degré moko na bisu oh Louvre hotel là les alaïta boza na hotel là la tesiko bozola na ba condition moko boye bozela ba lukela bino moyen ba déplacer bino journaliste ko déplacer pena kini sans impact ya niveau na valeur ni héritier a pesa sou ba chroniqueur ya génération na biso bino ba chroniqueur al boso bo voyager na mutu bozo kende neti bozo bondela artiste point même bino Kovaje na artiste eza mabete artiste femme mayo na ba condition normale bokena ye ndenge Fisto sai wera mema epoto est-ce que wera mema ka epoto wera mati Air France Fisto sai bache na Air Ethiopia non bakendaka na Air France bango nyoso apesa bango valeur mais ça te que héritier akenzela ya avion Gabana na pacho binonde bozui camion munene o ememaka ba marchandise non mais Ken Piana merci beaucoup on est à un point de vue Ken Piana concernant bien sûr un voyage héritier Watanabe au Kendaki dernièrement mais de nouveau encore héritier Watanabe en Angola mais cette fois-ci donc donc avion moko yena Fally Ipupa est-ce que ça ko luka ba problème ou encore est-ce coïncidence il y a marché n'engeza koyela merci beaucoup héritier Watanabe affronté na wera bomonaki ba résultat wera santaki pe force héritier parce que lelo ya ko bombeza te musique ya kiyaya na kileke ezalaka te musique eza guerre omoni Fally ati kosala ba hypocrisie na ye wana ke non ngai musique na ngai concurrence eza te depa banda pe mutachela pe libaya eza te na sepeli na courage ya héritier Watanabe que jour Fally akobeta azozwa libaya po makam attention Fally ça na 3 albums héritier un album est-ce que héritier minu ko problème te mais Fally akobeta avant ye les pères que ba musique ki to Fally lobby le 19 ba na bango souté oyebite que héritier Watanabe kolongwane wenge musique à maison mère eza cause
ya concert babete ya 3 jours o wera bengsa jibe papa wemba na fali Héritier boya na ye komata podium mona fali popa yango alongwa siko guerre wana siko ifo banda libanda ya maison mère. OK. Po bana ba guerre na bango babanda kala ngana yo toyebi te. Siko guerre yango ezalaki kaka Héritier za maison mère fali aza leader. Siko guerre bandit, guerre bandelapi. Yo soutenir idée Héritier. Mais faut musique eza makambo baga, musique eza te keo koyokana yango musique na biso ezokita. Koyokana yango esali musique ekomi na baisse, jibe na wera bayokana, résultat nini lelo to comme nango. Ekomi ba Nigeria ba komi frapper koleka biso pona nini. Ba vie wana ifalaki bayokana na ndenga kuzu musique ya kitatana mama ya yana leki ezalaka te musique ezande betanga na beta soki fara soki nini soki tokobomana ndenge ça mana fikini awa ndule banda 23h ti lobi na ba 11h du matin. C'est comme ça, musique eza guerre, musique eza guerre. Musique oyokana na yango ezoboma musique. Musique toyokana koma. Neti Héritier ndenga zana na minute on a encouragé parce que Héritier za hotel libaya tchelio libaya. C'est comme ça. Mingi ba lobe ya distraction, on laisse consulter dans l'album mais bima bat ba yoka ye pe ke na robeta ba concert ba nzembo na ye, siko na robeta ba nzembo winga kala, voilà, au lieu de te concentrer dans na studio, pour ça la ba disque bien, mais au lieu ba voyage, ba concurrence par-ci par là, moins quelque part, et ça distraction pour un artiste. Chaka Congo azela album pour abeta concert. Depuis ba bazela album à Chaka Congo, depuis banda musique abana musique avec Héritier Botama depuis azela tozela album à Chaka Congo ti lelo album ebimate Chaka Congo fait concert atika pena be robeta atika pena ndule so yozo zele Héritier bimisana na album pour beta ndule na maison mère Héritier lekela wera na esprit depuis kala kene boniko flatter no Héritier pas même Angola touro bende Héritier me manga Angola ngai pena Héritier me manga Angola na condition me mai bapacho Ngana ko lobele te ngana lobinde musique eza makambu ya kiyana lekite to sala clair yoko bulete ke na mutu na yo ke neke na zawana a flatter Héritier ngana ko flatter artiste musicien moko ya Congo te soki esengi Héritier na fali fara libaya mutale saka muninga na musique ya zate fali jamais mbongo o fali akotaka na musique na ye akabela Héritier pe mbongo akotisaka kabela fali te donc mutu na mutu azobeta na ndenge na ye donc soki sengi batuta na batutani yango nga na ebiso na biyo zozela Héritier bimisa disque Héritier lekela déjà wera na esprit depuis kala chaque album Héritier a des chansons alongo so na ba 8 chansons ça déjà volonté wera kasi volonté wana yaka par rapport ya qui autorité au muto apese na kati ya mouvement asala ina ki autorité ngana kuta na kati ya studio ya Kimpui na Kakol na Héritier musicien awera Keli alingiasa la faute ya français ya Kimpui encourager alobi te baemba kango boye phrase boye Héritier bisi bango boye te abando tangela bango temps présent soki tobi tokende boye Kakol kolonzemba Héritier abandi ko expliquer ba ko corriger bi Kakol soko lingi nzembo na yo ebi manerer o ya Kimpui ya zoloba etali kaka yo soko lingi pe manerer te yo ka onga lobi obi ke Kakol ole a répondre FSA Keli alobi no salaka o Héritier alobi Kakol pena tourna abimi liboso a porte a senete akima abi Keli salaka o Héritier alobi ya alors bien nenga okende nenga kokim ya Kimpui ya za témoin asali yango na nenga kokima po amona moya contredire ya Kimpui ya za te da ya kimi abi da salaka ya Héritier donc parce que exemple na poane parce que exemple wana parce que Héritier azalaki na maela musique azalaki pe na maela classe Héritier contribuer trop na kati ya wenge musique à maison mère faut on ndima kango. Alors pour ce chapitre au mambo Héritier ken piana nengo zo monela nenge bato parce que wera son penate mais totali ba ADT totali ba Sankara totali ba Kapapi Kakol bango moko bazo vraiment c'est comme si Héritier mambo ça les apna ko manquer wera respect mambo ça la awe ko sala ngote parce que azali mona o wera bokoli étant donné que 16 ans na wata wenge musique à maison mère afin na pas la wera et après donc il faut se plier nenge yo moneli alors papa ba point de Merci beaucoup. Eza histoire moko ka ndenge Moïse alongwa na ndako ya Pharaon
akoka jamais kozala sous na relation na pharaon il fallait comme mbala moko adversaire donc eza ndenge héritier Longwe akozala sous na ba relation direct na we raté ye pas zoluka se positionner ye pas lingi atika via matolo ya okende bisenga senga bokabelanga ye pas lingi akoma asinyaka pe contrat moi album nezo sala batu baya pe basomba banzembo neti Fabregas abimisa 20 chansons ateki nzembo moko 10 000 na micho za December ya banzembo na ye so yo lingaki héritier vivera na maison mère ya osenga nzembo ya kosenga ka banzembo amawa azoluka pe vina héritier koli héritier mwana mukete héritier ozomona zaka aji mwana saisa yo atongi ndako siko héritier tala siko ba succès héritier sala héritier azana elokote donc andako na bandal bonda kwa bandalo comparé na kwa saisa donc ye pas zoluka comme stable lelo to sala émission boso ndako ya Fiston saisa toyebi ke masolo obeta eza ebele parce que voilà toyaki tokutana awa malgré Fiston saisa azoningo bimate na bike ba sujet zaka ebele. Merci beaucoup Ken Piana to sike moi tamuke omela moi mai ko sala biso bien étant donné rien na affirmer na continuer ko confirmer que bande kwa Djobour nous arrivons là-bas toute l'équipe bien sûr de Franck Stemai très bientôt donc nakati ya Djobour na Bokasi bien sûr il y a Blaise Kalati hein, le boss Blaise Kalati basangana Papi Chombo Didi na Didier Chombo Petit Jésus donc basangani baza ko bengisa Franck Stemai na Djobour donc début décembre le mois prochain nous serons là pour quelques semaines. Mais un peu confirmé puis bande ko que Moussa les a beaucoup de plaisir. Merci également donc na monsieur Congo donc monsieur Congo yoyebi tozakoya avec beaucoup de plaisir na ndenge yo toza gérant ba faire kuna. Et aussi biso bien dem ces vidéos pas tout chinemu BBC de Djobour en tout cas ba staff na bi que toujours organiser biso tout et ko sala biso tous les maîtres ya Djobour tous les maîtres il y a Djobour, tout ça, et aussi la bien. Alors, nous allons attaquer bien sûr le deuxième sujet avec Ken Piana. Ken Piana, si j'aime bien vite fait. En tout cas, autre traîner dans le côté, il a par rapport à dossier. Bon, tous les gens qui sont boy, faut le mot papa Molière n'a qu'un artiste na biso. Quelque part, beaucoup se plaignent aussi. Tant que notre confrère est né. Azali patron ya Molière Télévision. Tout le monde si j'aime bien avoir que Kofi Olomide escroqué 2000 €. 2000 €, bien sûr, il y a madame, première dame de Lausanne, où au moins on a polyhandicap, donc polyhandicapé, si on peut le dire comme ça, Aza raté, Amon Arayo Karakaka, Atambola raté, alors mais Aza fanatique à Kofi numéro 00. Chambre naïe, fiche à Kofi, musique à Yokara, musique à Kofi, alors moment où ayo maman Kofi Bora moi na Yoana na libanga, de telle sorte que chaque fois où au moins on a besoin, Aza une incompréhension, ben que ça reste libanga na Kofi Bora et tant que idole naïe. Mais tout le monde qui confie ça langue que comment on a une pochette. Alors maman on a bien papa Molière a exposé dans la télévision et tout et ça li bien na trompe ya Kofi Olomide $1 $2 royi pe ko sala marambo yo kana na mutute. Yo ko lo bandene. Merci Franck. Premièrement ba colochien na biso ba respecter pe ba artiste. Ozomona Kofi Olomide as artiste munene. Kofi era anonsaka na studio. Batu babengaka Kofi ebele talaka monde entier batu baluka babima. Franck Kofi azaka mutu ana mémoire ya ordinateur te azana mémoire ya bomoto. Donc il a reçu la paix msusu akobosa na paix loko. Yo ko ebisanga ke Kofi a escroquer mutu mbongo ya libanga po Kofi aboka mutu. Et au salani, ezaka ko boka neka mutu. Et ko sala ba oubli. Omoni Kofi ba benga bango ba sa ba artiste oyo mokili mobimbe benga po babima. Oui. Donc Nasir Berer wana sala melaka ba leader tout ya Congo. En plus Kofi Olomide a kendo escroquer $2000 pour ça na ngoni. Peut-être maman nande azalaki moi trop pressé pour Kofi atiki na musique té. Bon peut-être PM sou Kofi nga annonça ki album nanga suka boy na boy na atika musique en fait moi pe atika nete pour asalaki de rire ya maloba mama place olandanga Kofi na no atiki musique ta sala madame de Lausanne. Mais loko ezo lekela ngai Claudia Bakissa maman nanga tanga ekoma lobi 1200 na tindela Claudia Bakissa. Claudia Bakissa on a Kofi relation peso bana pété. Non, petite sœur naie, yemta organiser d'ailleurs ba marbelé pour album. On a petite sœur ndengo lobby. Mais aza petite sœur ya Gino Caporet.
aza petite sœur ya Dino Capored. So ye ba transaction ba mbongo na Kofi nini ba relation na bango nde bayebi po to boy kokota ba vie privée batu même ba makambo mususu e revesaka ka batu na ba makambo mususu. En tout cas, yo bulela ngo fo. Nako bulela ngo fo nako bulela ngo pe vrai. Quand nenga na boule. Non, mutumo petit na yeka kofa kena so mekilité, ça fait beaucoup de temps. Tant so tinda ke moi dossier moko boy ça langa izanga mbongo. Yango na mbongo na profita ki pour que comme la Claudia. Merci. Wana selon yo. Ponga na yabi Koffi Olomide traiter na ba Simon Bongo ba tebele ba tuturo ba pe baza. Parce que mbongo ki tombe pas moi si bon na yabi na ngate dossier wana eza ya Robert Tate po na pesi mama Lia Mbote, hein? Première dame pena mopa on appelle ça Mbote mama Lia. To senga ne ba konza ba chaîne na biso. Batira ko exposer pe ba artiste boy. Eza pe bien te. Artiste net Koffi Olomide. Ce qui maman déclaré, yo so la na Koffi, est-ce que Koffi a zangi $2000? A raison c'est la paix maman ngombongo. A raison c'est la paix mais ko exposer mutu boy. Et ça li bien te. C'est le même canette na fali non? Mon producteur donc les gars peka na moli. Mais comment les kaka wana ba makambango? Kaka wana. Mais ya côté la batu oyo bazana ba problème. Mais ngana yebisi yo. Ce qui Koffi a pesi ba don. Er fallait auto pesa ba don na ba hôpital, papa Molière a lobeli yangote. Fali abimisi $30,000 azosunga ba mama babima na ba hôpital apesi ba kisi makambu ya bien ya Fali kolobate yoka ya mabe ba bien o Koffi asala kande Koffi edaka batu est-ce que viera na sala kisango da yozelaka ba mabe ya batu bakanga saisa ya bakoseli makamba viol nde sujet o Molière ezwaki elobela pendant soki combien de mois est-ce que ba bien o batu bazosala ozo rappel lo kwa bien o muto asala oye pour la kisiti yoko zelaka ba point négatif ba point positif ya batu ole exate ngako na bulaki ba don fali azosala emsu bangonde bakobanda pena ko lakisa pena makambo fali asala comment bozeli kaka o ya mabe kaka nde babilo ka ya mabe ya na sens te Zeti Kiri na France abenga patuka pangala Vero Kiri et Jenny Kumbela babenga ki balobi meken tozolanda ba image ya chaîne wana o na tanga kombo te po monde ba chaîne msupe chaîne fait l'axara ya mo makambo bien na mabe chaîne so komika ba mabe abatu ezape bien te donc papa na biso papa Molière to sepelaka no makasi to sepelaka no pena makasi mais salaka moi balance au moins erreur ezalaka nango imene mais mutu soki ana moi erreur faut ko corriger ka épée donc asalaka moi balance po ba fali pe bana makambo bien pe basalaka pona batu ba Koffi pe basalaka pe makambo bien zo pe ba bien na bango la kisaka ngo pe na TV ko ça bien c'est bien merci beaucoup Ken Piana donc vous voyez que biso surtout ça l'émission vous avez émission et analyse donc ça dit que vous tous qui nous suivez à travers le monde wa to finga raté mais plus to la vérité voilà pourquoi boma osenga biso mon Frank mes réflexions na bino Ken Piana mikolo ya ngoto no yela bino boza épisode c'est qu'il faut quand même nous ala ils vont nous alaka boye kaka merci na bino tout bo CP nango et ça biso bien merci en tout cas Jojo Ngonda email la taille avantageuse week-end bien France Temai lelo yo ça l'émission oyo la kisanenge jeune artiste Fisto Saisa ya zotonga ndako est-ce que la kisi buzoba ya Fisto Saisa o la kisi nenga tonga ndako na avenir te tokota omona piscine papa non mais tokota omona ka piscine omona ke ndako ngo batu msu baloba msu ndako ngo betika babuki kitoko libanda omona ndenge azosala fallait zo continuer d'accord jeune artiste comédien wa tonginda kuna piscine na katia salon. D'accord. Donc dernier sujet aussi on a katia Fisto Saisa le temps pour nous de continuer parce que si j'ai même belo ken peut-être on ndambu pour musuto continuer pour prochainement au ça biso bien Jojo Ngonda email ta avantageuse merci beaucoup à toi pour le soutien fondation Jojo Ngonda bientôt ko aider batu na kisasa il au ça biso bien Karine Ambroisine merci beaucoup et joyeux anniversaire à toi merci également mais vaut tard que jamais merci également à Fiston Powell papa New Look. Et pourquoi pas, c'est ce qu'on appelle Junior Bosangue Junior, Moté Moriana Makindu en Australie, et Nabi Papa Kuluta Kundama qui déjà, et ça lui biso bien, Matang et c'est l'équipe, Ozongli Moussala comme il se doit. Merci à mon ami personnel, que j'aime beaucoup, Noël Okito Black Dedon. Voilà, hier, ça vraiment, donc sera solo, la rapina qui toko, Noël Okito, merci à toi, merci également à Tertio Mukumi, pourquoi pas, c'est lui qu'on appelle Alain Dynamo.
Fanny Bongende également, je n'oublie jamais. Et puis je n'oublie jamais Bandeko to soutenir Franck Stemai à travers le monde. Vous avez vraiment ébélé. Donc voilà. Ken Piana Pitopale, il y a Moussala Otoza Osala, Yoto Ngana Yoto Banyo Mouakala. Danger. Tout ça, on a dit ça, le Oyo, et Sango Kendati, le Banda Mboka, mon préféré partout à l'Arabiso. Il faut te protéger boulot Kenny parce que tu l'as rappelé à Yango, le Tomoni Moutouna Moussala Naï. Il y a un problème. Bande rapport benga biso bing na yo poser ba coup de fil par rapport à la polémique comme Renier, c'est-à-dire que mutu na ndako na boy afungo les télévisions au la zela zo information et comme ko finga na bande ko basi baza ko wela mobali. C'est le cas de ndeko na biso Grâce Mbizi na sœur na biso Tabou Fatou qu'on aime beaucoup baza vraiment na combo bande ko est-ce que po tanga comment mobali na télévision et ça c'est important. Ceux qui boyeli mobile bosala on a balabala tena nenga ma téléphone sukoni kana balabala na média boye na makambo batu baza kozela comme information. Merci beaucoup pour mon abatu bawela ma mobali na habite baza rotula o baza pena basi o pena keno mibali baluka bango. Parce que moi si oza trop sûr que oza pena moi si ya kitoko oko la mobilité eza ya mususu omoni basi o bakoma wela mibali eza basi o balekela tangu basi o batula déjà basi o base santaka bana bango mabe déjà nde bako wela na bango mibali mais moi si oyo azo sentir pena za vrai chéri. On se respecter. On se respecter. C'est la mobile caprice. Mobile au salaire père bois qui si. Ce que moni pena moi si a comme ouais la mobile. Na muninga ne moi si c'est comme tout la pena moi si. Kofinga na ma bêtise na média. Basa la rande balingi. Bango musala ba ela ki importe bazoluka. Et ça a bon autre. Ngana comme mona na comme yoka soni comme na ba concert na biso. Ba comme yo la kisa na mabumu na bango na TV. Ngai libumu nangeza santage ngai libumu nangele kiyo ngai libumu pla so totali mabumu na bino na ba danseuse babinaka boza ndenge moko ya ndenge moko c'est mieux que tunalinga danseuse peut-être ya longola bilamba na cadre musala ya longola bilamba na cadre musala mais yo siko musala osala ya musala moko noble mais ozo longola ngo bilamba 4e pouvoir na RDC 4e pouvoir na RDC je mon alanda grâce wana otanga na sœur na so Karine Karine vraiment moni ba Karine wana père mo boye batika baloyenge ba sala po biso to réunier pena na ba mboko oyo ba petit ana ba pusa na pena ba pembe na so to bwakisa bango musika lelo internet ekomi ko ambrier batu mutu to akoti internet asala ki ya internet ezala lié moko te ya ko publier ba bêtises ko laksa ba mipende yango pe to mona yango pe en live boy to mona yango pe danger te to kaka na biso yango pe te mais na ba internet ba po ezana mibale belé na ba poto wana batula dani pova yebia ezana mibale belé batula ba bimakutu na bakokwa mindele na bapoto wana donc bango nde bazalaka soki mwasi atie mwa mupende aluli aluki numéro na ye surtout na tinga mwasi ope nazo se exposer mwasi ateva so exposaka nga nazo numéro na bengo je t'aime nayebi te soki bazokazo mpe omona bafi yango te biso tokutana na bango te mwasi malonga o pena kotutani na ye boya betiso mpe mutema nayebi na ngai pe te donc batika nde biloko basala eza bien te internet ndenge eza na bana mike mikolo bakotaka esala soni esala soni biloko basala wana batika ba changer comportement ba changer comportement na bango ce n'est pas bien ce n'est pas bien toso pena mabumu na bino wana pena mabumu na bino wana obola kisa pena tokende na ba plage place pena ba voix chérie ba ra laver boyo ka soni alaksa mabumu wana bolaksa kana mipende bolaksa kana tokende kana ba plage place pena ba voix chérie ba yaka bana ba gombe ba ma campagne ba ra laver. Non mais ça fait très mal Ken Piana, je crois ba sœur rebelle poto benga ngai lobby. Donc c'est le cas bien sûr il y a Ndekonabiso la star Fatou Miracle ma zade ke bikamo ya nkolo ils ont 4 mois na moi sur Fatou Miracle ya otabiso depuis Belgique. En tout cas merci excusez-moi ba déplorer ba comportement wana to fini mutute au moins tozo mekempe
kolobela makambo ce n'est pas important. Batu be ko na télévision ba tche caméra to mo ko tche téléphone na yo so ko me filmer o finga batu et monde entier baza ko tala internet ezala ko TV qui ça internet ça monde entier baza ko landa en tout cas batu musu batala biso na TV en famille bana na ye moi si bana ba fandi en famille ba ko tala yo journaliste to sepela na ye ba mo ko finga ba bêtise c'est pas important ce n'est pas bien ba me belé ba tombo pa likambo yo mais longa na ko senga na mama na biso balanda biso pardon kaka bolimbisa bo baye biso te parce que ça musana biso mais biso oyo tozali un peu conscient to meka ko conseiller bande na biso basi ba meka un peu ko zo ba mona bango wana ya ba polémique to ya mibali yango pe so tali bango mingi ba vilain ba pere ba mbongo te mingi o mona peka donc zaka pasi bo fula ba ser bo fula na bino ba jo wana te ba luka impact ba jo tu wana ba ya ko landa bino ba luka ne succès alors bo meka un peu ko bimisa bango ba zoba lia ilar user star comme kenda soki ayo luka yo lia eli konde me kotanga kombonete hein conseil pendant ba na biso ba concert na biso merci beaucoup na la reine ya Congo France na Lyon bobinga mine la reine wana une jolie dame alobaka bien et puis au moins na beblo en pamba mbati merci beaucoup en tout cas na bandeko tout surtout ba mama na biso oyo pena ba se respectable na biso pardon encore une fois de plus bolemba biso te mais au moins soko moni ndeko mo boye alobaka mingi buzoba kota la kesute zape kaka zape ka site nae France Temai en tout cas conseil na pesa Karine Mokonzi à côté na ba polémique te yaza mwana ya autorité à munene malgré papa na bango akufa que son âme repose en paix papa Karine Mokonzi azala général auto ba général Mokonzi donc ça la même image ya papa na bino pesa papa na bino même valeur parce que lelo bago provoquer yo bago sala nini mais tala outi na famille nini outi na famille munene papa na bino aza général o azala ki reconnu na RDC Mobimba donc ba biloko mususu na conseiller ka leki na ngai Karine Mokonza koza pena leki na ngai asuka mwana muke makasi donc ame ko changer alanda bato bazo lukele peut-être ba guerre te balukele bato balukele ba guerre alanda bango te atala nanu honneur ya papa o abotaye très bien. Il y a papa abotaye ko sala pena bien. Merci beaucoup. Moi également je produis des conseils à ma sœur Grâce Mbizi oza patron na site munene Congo elengi en tout cas c'est bien bato balinga ko mingi ofinga raté kokota na polémique wana te hein donc boza bandeko entre toi et Karine vous êtes des sœurs et sœur Nabino ezali Taboufatu. En tout cas, moi je pense que Bandoro wana baluka bango ka gaz ba fulama. Stemai bato ba boulete ke soki to koti moi sujet honnête bango ba na gaz bien biso to luka to dembela musu baza eloko te bango nyoso mi balé o to tang. Même Karine Mokonzi même Grâce Mbizi baza eloko te ya eloko te ya eloko. So veka boulot na biso moni o cop na. So veka boulot mais za la te ke bato ba boulé net net. Pona bi entre bango moko akosopana loba ba n'importe quoi donc o akosopana loba n'importe quoi sérieux akozwa mama na retour ya ba blague te akozwa mama donc awa eza to lobby to assurer pe o ekoya lobby donc o akomeka a oser aloba n'importe quoi akozwa ba réponse na ye wana place isiko to pico la pena makambo ebele to yena nenga calme to pesi conseil pour bato benga biso lobi nga lalité tout en tout cas monde entier boujaki pona ba polémique na bino to lobi kaka ke bosala suti pour prochainement ko yena nenga film na nenga kanda et aussi la propriété voilà ken piano toujours continue biso ba si za famille belé famille musicale en deuil tout au perdre il bosse les grands bâtis grand chanteur à vivre la musique nouvelle écrite à Tika Kibiso famille BCB je mettre Baja Tika Kibiso qu'on résume mercredi prochain et puis l'ancien animateur a fait rigola comme Lion a outé pe ko Tika Biso donc tout ça matanga alors par rapport à matanga nyonso na grosso modo na ko pesa mo ba idée orchestre moko bato biki ba mise pe bolingo za rapena souté ne kwa kufi ba moko sundola ba musu mo wana pas faire rigolo non ki ba message leki keno ça le ngone ku déjà so animateur na biso te non tant muta kufi il faut assistance à la kempia. Merci Franck j'ai fait répéter non e baté batongo ba pas faire so bazana mababe akufa boy parce que kuna mo ba matanga leki moi mingi parolier akufi danseuse akufi biro akufi donc mouvement faire esenga basambela moi makasi parce que baliwe koti moi mingi ndeko na biso comme Lion
aza animateur oyo Faire Ego la zwaki oyo ayaki ko remplacer Bercy mwana. Voilà, boire pe na disque. Abwaki pe na disque. Donc Faire Ego la ekosala bien, tozwa na biso explication na bino wana te obotia na internet yo alongwa oboye. Ba apprenti na eza na kati ya album na bino. Kolongwa na ye toyebi yango te. Parce que botika la ko expliquer ba tout ke alongwe mais bo expliquer biso ke tozwi animateur. Voilà. Donc botika ko distraire biso mutakufi soki bobeba na ramabeo bobeba na toyeba kango te botika ko bimisa ngo soki mutasi akufi. Donc Faire Ego la azaka papa bana andi makaka mukumba parce que artiste wana utaka epa na ye andi makaka mukumba bakunda artiste na bango jibe mpia na kunda Monica. Monica longwe pa jibe kala. Monica zalaka déjà artiste ya quartier la tête ya yokufa jiba zwa matanga wana à 100%. Parce que bela ki na quartier la BCBG mingi. Siko fait bien également. Siko eloko zo lekela ngai mouvement mobimbe komika bazo expliquer batu na ba Facebook na ba TV onenga zana alongwa bozo paniquer nini? Bozo paniquer nini parce que elo nini ezo paniquer bango babando banga bo expliquer batu alongwa. Est-ce que mutu mo abeti lisolo ke mouvement ebomi mutu? Na éviter. Lisolo moko beta mite me batu bazo banga ka bango moko te. Alongwe pa na biso déjà animateur. Voilà, Ken Piano continue. Alors, il bosse les grands bâtis parce que Gibiso est un bon chanteur. Mais yo yebi bosse les grands bâtis. Il bosse les grands bâtis. Azai master nanga il fait. Ouais, ton ofana ito mela. Ah, oyebi azaki master bon. Nga eloko ezo lekela nga na okaka sango masa kufi bon. Et ça nga moi pasi. Mais est-ce que papa Wemba tu habites papa Wemba kolobani ni papa Wemba pour première wana za génération ba bendo sonne. Tu es en plein moi. Tu dois comprendre biso aux Afriques. Kuna ba neige za ko ya biso a moi donc ça se comprend quoi. Soki pe ba kotonga biso po to pangusi motoki botonga na bino po nga koma ntibali ya kotonga ngata ofingi Yemo kolemba papa na mesana kofinga ma nga na botama na mokili po na finga ma yango soki na lobi na finga mutu na kofinga mutu po nga moko na finga ma trop donc soki na bina bando finga pena bana poto ba tia désordre na kofinga pena tina kolemba to sina na dossier wana to sina nango. Alors Papa Wemba, to sengi Papa Wemba officiellement, na staff nyos ya nouvelle écrite à vivre la musique, ba assister. Et kozala mbala liboso soki Papa Wemba pe akundi pe musicien parce que Koffi Olomide zo charge ya Babia. Mais loko mo pe batu babosanaka Babia Shokoro matanga na e muta chambongo ebele na matanga ezala afali. Mais batu ba bakate. Bon, ça va détail moi to bete za. Le prochainement ouais. Alors, merci beaucoup donc je crois tu as eu ba dossier presque nyonso alors côté JB Piana JB salle biso audio ngana za nango que no batu tout ba assister ba orchestre nyonso et assister na bato nyonso ba bi que no wana membre influent il y a groupe 47 international. Est-ce que leader Fisto Sai à cause de la peine matanga? Merci beaucoup Fisto Sai premièrement azana guerre na JB Piana. Mais ça y est moko aloba guerre wane utapo ba maître batindika. So ba maître batindika c'est que ba maître baja na ba maître mususu. So to ebite ndenge maître baja kufi boy. Est-ce que ça akoya? Ça y akokine koya na mutema malamu azala nango assistara batu na ba moment passe. Mais na ndimite ke matanga maître baja Fisto ça akoya. C'est rassuré bisa koya. Papa, on a un problème. Ça y azana kanda mabe yo. Imaginez-vous na niveau na ye ba maître batindika e bona ebite soki akitsa mutema parce que allez la fort na komba ba maître allez la trop na ata malgré to féliciter atongi bandako mais ça ba défaut na ye des fois ça ça soko salie mabe ayeli yo alekeli yo ti ba télévision to ebite matanga maître baja soki akolimbisa ye ndenga kufi to ebite mais to senga ye alimbisa ye parce que bazwaka te mutakufi okangele kanda ekosala bien te Fisto Sai zateke mutakufi yo Fisto Sai fandi na ndaku na yo ngana kokende te pona za rankini na jibe ba maître batindika ngai eza bien te wana ezolakisa mutema mabe o to bengaka ya biso ba congolais yango wana muninga za na problème yaka kaka tabuza na conflit yo yaka ngana mona moment guerre ya jibe na wera oncle JB et oncle Wera kufa
namona jibe mpia na pesa contribution à danger papa ya wera yo kufa papa kifaya jiba ya apesa mama na contribution France Temai jibe mpia na lelo zui matanga tokotala ba artiste est-ce que bolingo jibe azalaka nango pona ba artiste est-ce que bango bakozongisele yango matanga ya King Kester emeneya tomona contribution ya wera $300 totanga ba monter te mais jiba mema biso amema biso délégation ya ba journaliste tokenda apesa contribution ya $5,000 na matanga King Kester amemaka biso po tomona po soki ezalaki tolobela ngo te ifalaki ake osama kamnene en coulisses tomona il faut tolobela matanga pe frapper jibet ba leader jibe na ba problème na bino dakabino siko yepe azu problème po ya Monica ba beta jibe kara mutapesa pas même 10 francs mutapesa 10 francs atombola musapi mutazate jiba kunda Monica ye moko en plus na matanga mukulu akabela lisu batu bala donc touro yo to senga ba leader pe bolakisa pe mwa mutema mawa zeti kiri dani pova vero kiri Angel Muswahili bosolo kana jibe bien ba Carlos Kabasu bosolo kana jibe bien to ka boka bino mabanga bazadio Kongolo lelo za moment ya problème toyebi ke le Bill Gates congolais Cardozo Mwamba wankena yekuta ozanga te foto luka ye avant matanga ye déjà ba paquet kozala tu esala biso bien balobi ba américain ba beleli ya bango ba kumisi ya bango biso ya biso to kumisaka le Bill Gates congolais Cardozo Mwamba wankena po wana ya biso. Merci beaucoup Ken Piana tokomo chite déjà Mouna Salenga Sin na réalisation vraiment nous sommes vraiment la femme si j'ai moka etika le moketo so lango esala biso bien. Merci beaucoup total mais kuna na monde ça na réunion na batunaye voilà tozo yango mona ça c'est no aroza ba faire et ça biso bien. Merci beaucoup na bandeko toi Mede Mackenzie donc merci na confiance au sala biso merci beaucoup également na bandeko to batala biso vraiment à travers le monde vous êtes très nombreux et tout autant à comboter Anderson Kongolo na Djobour, Anderson Kongolo, le gérant des affaires, bien sûr, il y a Monsieur Nderonabiso, le grand boss. Hein, le grand boss, et bien sûr, Yo Yebi, Blaise Kalati. Yem to gérera ba faire toi Blaise Kalati Didier Chomo Petit Jésus venanga chante Maka Yembe ba tout ba boss toi Djobour Nazaroya pour que tout ça la marambango vraiment très bien pour quelques semaines seulement Ken to comme la souka mais si j'ai souka ezali que to fingi mututé tout ça proche vers la fin de l'année il faut tout ça la bilan mais au moins bandeko na biso mingi tout ça vraiment contre muté mais bandeko ba ngemesana ko finga biso est-ce que bandeko poto y a un conseil à donner parce que chaque année il faut tout ça la bilan ba vie na biso colère comme là pour un homme ne suffit pas bandeko ba na poto batala biso balinga biso to ba leader d'opinion et un conseil donné ba frère na biso o ba na poto mingi ba ya kinité ba banga ko kini guerre mais tout le monde ba toza kotonga ba na poto baza averti bazo ya kotonga yoko lo banini. Merci Frank. Et là kabol biso na nous premièrement liboso to kabwana na musique lelo politique comme kabola biso eza soni eza mawa biso to ba politicien te to za peuple congolais. Donc politique et kabola biso na ba niveau haute. Na senga bolingo ezala liberté d'expression ezala démocratie il faut ezala. Soki muninga alingi côté gouvernement. Tika la ba liberté soki o pa lingi na ye makambo gouvernement te. Zala pe na liberté na yo. Eloko ekomi awa soki okumisi ata yandre kimbutara ya pamba. Omemingambu. Côté ope soki okumisi ya mususu Francis Kalombo kaka vient nga Francis Kalombo personne na sa musique o memi pengambu donc politique est divisé bisoté mutu na mutu comme tu as la démocratie mutu na mutu azala na liberté na ye ya kosala makambo na ye bandeko boya ka Kinshasa te bosala moi effort moi tour na mboka esala bien omoni lelo ba coup d'état ezobeta malelo na ba Europe lelo bandeko Europe bazomona kaka faut balongola msu ba noir na bamboka na bango. Donc ils ont pas congolais photos à la vigilant. Photos à la vigilant. C'est déjà en boka. Et aux mbongo même aux en France, aux en Hollande, aux partout. Raisonnable pe mboka na yo. Natangi na internet ba singa ba condamné ndeko Rex Kazadi. 2 ans. 2 ans et soit kinga makasi et soit kinga
tolinga même toswana na biso mais tozala na liberté toyoka te mutu boye akufaki ou bien mutu boye bakange na boloko esali biso bien te bakombata balobaka nalingaka bango te est ce que soki nalingaka mpe na bakombata te naza na susi mpe na res kazadi vraiment mindele pe bokangi res kazadi vraiment mindele oyo bazokala bango yo te mindele vraiment bokotika ete vraiment eza baleson to totiraka mpona bandeko bana poto bamesana kofinga biso kaka bato wana ya afrique bakosouffrir pendant ke mboka na yebisanga sikoyo eza nini bango bafingaka biso kaka oza na eloko te oza sali te olati bizarre boza na poto eza nango paradis te $1000 na poto paza ngai moto atindela $1000 na poto aza te ba moto atindelanga $1000 na poto aza na ete wana pena depuis na banda bulo oyo mais bato oyo nga nalia bambongo na bango ba 10 000 ba 15 000 ezaka na Kinshasa donc nalingaka Kinshasa koleka premièrement na poto poto ngo bango baya peka soki bana ngo baya koinvestir ko se distraire ko fingaka bato baya ko se investir mais est-ce que moto nyonso amaele moto nyonso pa amaele te ebele pende eza boye bakoma regretter asimba mbongo ebele mais asambriane pe na mbongo yango kopa banki pe ekufa nango donc ekoma déjà trop tard yango monaka moto mosusu azala amela drogue te akoma grand drogueur ozoka ndeko na internet tongo ti butu akofingo kaka mpo ye ayebi ndenge bakendaka mosala te ye ayebi kaka internet ayebi soki alingi azwa la fakende obuka banki depuis banki ekatana bakoma ba drogueur ya numéro 0. Voilà, si Ken Pierre termine sur le cycle temps pesa bambote. En tout cas, merci beaucoup à mon patron, à tout seigneur, tout honneur, Didi Pumba et puis staff to Congo France, Boukson Boukassa, la reine na Lyon, awa tozana ba grosse moulure, tozana Sahara Ramazani, tozana Mouna Cédric artiste, tozana ba negotu pour na servir bino. Alors tout ça là on ka pour na bino pour na plaisir, tozana Samoy sous un soleil ardent, mais toujours bunda pour que to meka ko sala bino plaisir, ko informer bino concernant la réalité aux zones de Kinshasa, c'est surtout mingi na mboka na bino pour boza musika. Alors tous là vraiment en un commun d'accord. To meka ko sala musala oyo bino pour soutenir biso nanu. Ata na mbongo te to senga na biso te, yetenga na senga ate. Nga pena en tout cas na senga raté. Quand na boy c'est bon. En tout cas, mes soutiens moral et puis mon encouragement à SMS et ça là bien. Quand il y a dans ce temps, au PS va staff nous mbot va belé tellement que alors j'attends na yo et ça biso bien. Merci. Napesi premièrement nan Pelagie Masamba Bambote Belé, Richard Amelin, l'international à Londres, napesi Bambote, Carlos Kabasu, Patou, Patou Kapangala, Balobi, Zinga Kiri wana petit Avero Kiri azana Kinshasa napesi merci à trop na Dani Pova Koda Schengen balobi tala en Allemagne wana yo muto représenter biso napesi merci na Koko Arafat merci beaucoup na ingénieur Aloïs Kisunga merci na vieux ngai Aimé Lumbala bolandi biso petite sœur propre Béatrice Makizembepe na bosanage moi trop petite sœur talara et salara bien moi libanga en tout cas Franck merci ndengo ya mbaye ngai na pesi mbote trop na Gauthier mascotte l'homme idéal Gauthier mascotte Verana za la Franck Verana za na la ya ba blague te na sona na héritier likola Gauthier mascotte pour na expliquer héritier David Mosane ne lokote katano contrat na kende pa Gauthier bon comme bimisa nango pe mbutu bon afanda kaka jour à regretter ya shenga ya senga numéro Gauthier ezalaka trop tard mais mbote trop na Gauthier mascotte l'international Richard Amelin talara zolanda biso Gelor VIP Gelor Playboy merci na yo masa na ngai Joël Lukusa en tout cas Franck merci vraiment ndengo yamba ngai merci beaucoup plutôt parler vraiment tout le monde suka merci na binope na ndenge bozala ki ebele pour na la biso eza ba analyse na lobaka ke eza ba épisode sur épisode pour na yana ngoka kaboye avec Ken Pierre na plutôt parler l'homme de vérité ça qui mon artiste le grand caméraman mon Cédric artiste mais les grands comédiens aussi bientôt akozongela po apemaki moi demi manozongela siko ba mamboke et au la biso bien en tout cas merci beaucoup na bino tout bolinga ngai boza vraiment ebele vraiment ebele alors ebele tous allons toujours ensemble quoi na na binoté merci donc déjà à mon boss Didi Pumba et pourquoi pas donc Junior Boukson Boukassa Ampero et pour na bossanité Roger ML Moulenda Lissu ya papa chéri na kati ya net merci beaucoup na 11
Luzolo, Mike la Duchesse, et tous les comédiens qui sont donc du côté de l'Europe. Ça a eu plaisir. Vous avez vraiment ébélé dans Robo, ça n'a jamais. Binotou et puis Ridi Umba, merci beaucoup à toi. Et puis sans oublier Bandekonanga Australie, Junior Bonsangue, hein? Donc Massa, il y a Omar Biak, et pourquoi pas Oriana Makindu Motema, bien sûr, et Junior Bonsangue. Merci beaucoup à Noël Okito Black Dedon, hein? Le jeune millionnaire. Ça dit que yé, parce que merci beaucoup à vous de nous avoir suivis. Prenez bien soin de vous, car chaque jour est une vie. Mesdames et messieurs, cette émission est terminée. Au revoir. Site ya Kolo Masola Danji, Masola Kitoko.